Siracide 37:8. Prends garde au donneur des conseils. Sachez d'abord de quoi il a besoin, car c'est pour lui qu'il forme des projets, de peur qu'il ne te tire au sort à ton sujet. Nakomba tata mwana pe mulimo santo. Amen. Tobonda. Nakomba tata mwana pe tata mulimo santo nzambe na biso kumisa mapamba te yobongi na lokombo. Papa nini toloba nini tosenga posa na biso yebi eliki na biso yebi. Mokanda na yo tofongoli bato nyonso bakofongolaka kasi limboli ekoutaka pa na yo. Nde na ntina wana tobengi yo moko nzambe na biso ya koloba na biso biso tozalaka ba instrument. Oyo yo koloba à travers biso papa ya solo ezosika na mitema na biso toyeba kobomba toyeba kosalela mokolo soki ebikisa biso. Kimia mokili epesaka te yo nzambe epesa biso. Fongola matoi ya molimo toyoka makambo na yo na bunzambe nyonso pe to comprendre yango. Zala na biso ebandeli kino suka na kombo tata mwana molimo santo. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Nakanisi tata mama tango toyaka na esika oyo toyebi valeur ya likambo oyo nzambe apesi biso. Ekozalaka esengo epai ya tata nzambe soki apesi bato likambo. Bato pe ya mokili balakisi necessité ya likambo oyo nzambe apesi bango. Na tango wana nzambe akosepelaka. Engana yo toyebi ete soki nzambe asepeli nde tango oyo biso tozwaka mapamboli. Ya solo na komona klima ndenge yango ezali. Bisika nyonso oyo bato bazalaka na selon makambo elekaka na mokili oyo ya bango. Soko ke na Afrique ndenge tozali koyoka mikolo oyo moi ezali makasi. Mokomona bato bamipesi na kati ya moi wana ya makasi bakei bakende okumisa tata nzambe. Ezalaka esengo mpe ya tata nzambe ya komona ke bato oyo bapesi valeur na likambo na ye. Ngai pe na yo nakotala klima ndenge ezali na libanda kasi tomipesi na ntina ya koremercier tata nzambe na mokolo na ye ya munene. Nzambe pe akozalaka na esengo na bageste oyo tosalaka. Ezali makambo oyo ebikisaka bato mingi. Tango mosusu na mwa esika oyo mwa demi point ezangaki me tata nzambe tango akotala ata na pasi oyo mwana oyo amonaki. Nzamba kaniseli yo ata na pasi oyo ozali komona. Yango wana toponi nzembo ya esengo na mokolo ya lelo. Banzembo na biso beexplication nyonso topesaka yango. Tolakisaka tango nyonso batei nyonso balekaka liboso ya kolakisa roi David misala nini asalaki. Mbeba nini oyo asalaki. Etangu mbeba ya salaki balakisaki mbeba oya salaki kolela nini oya bandai kolele pa ya tata nzambe. Na banzembo na ye ayembaki lelo biso tozwi nzembo moko ya suka. Oyo ye azali ko encourager biso ete toyeba kokumisa tata nzambe. Yango introduction nga na bandele ne bandeli tata mama. Soko yebi kokumisa tata nzambe te okobanda osala makambo na ye neti olingi te. Or nzambe alingaka te mutu azala na katikati. Nzambe alingaka soko ozali show zala show. Soko ozali malili zala kaka malili. Me yo soko lobi ate nga na kozala na katikati te tata nzambe akosanza yo. Biso bandimi ya papa Simon Kimbangu esengeli tango nyonso topesaka nzambe na biso lokumu toyebaka kokumisa ye na tana ba geste oyo tozali kosala malgré climat mais toye kokumisa tata nzambe pa ya tata nzambe ezali esengo. Nzembo ya esengo oyo ye apesi biso na mokolo alobi lelo alobi na tango oyo pe tozali koyapa na ye toyembela ye na esengo po ye akolingaka esengo. Tobetela ye na miziki na bainstrument nyonso toza nango. Tosanjola ye na makasi na biso nyonso oyo tokoki kosanjola tata nzambe. Ngana Kimbangisi nakanisi
et kozalaka na biso esengo mpo toyebi ete esika toutaka toza banjelu e banjelu mosala na bango ezali ya kokumisa tata nzambe. Nalobaka mpe likambo oyo mingi ata lelo mokili ezali kotelemela biso na makambo oyo biso tolobaka eza makambo na biso te, ezali makambo eutaka epai ya ye moko tata nzambe. E ngana yo lokola tozali baangelu toso kotransmettre kaka na mokili oyo nzambe azali koloba. Biso tozali bato oyo il faut topesa nzambe esengo, etango oyo nzambe asepeli nde ntango wana biso tozwaka mapamboli. Tata mama totika te mapamboli na biso ekoka koleka. Esengeli na biso koyeba kokumisa tata nzambe na makasi na yo nyonso oyo ozali na yango. Kumisa tata nzambe na geste nyonso oyo esengeli osala euta penza na kati ya motema na yo. Tata mama toyeba kokumisa nzambe. Nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli. Mibeko tozali koteyama butu moi tata mama mibeko. Mibeko ezali toujours mpona tolakisa ndakisa. Papa zobeta tolo alobi likambo ekosalama na mokili nano esalama te. Me likambo yango ekosalama na banani? Nzambe atravaillaka kaka kati na bato. Nzambe asalaka kati na bato ezali lokola courant. Mibeko bapesaka biso ntango nyonso ezali bainstallation électrique oyo azali kosala kati na biso. Et na mokolo wana soki alance courant na ye tata mama soki yo basinga ezali ya kokatama coup circuit ekosalama na nzoto, na ntango wana olie obimisa likambo ya kitoko yo kobimisa likambo ya mabe. Tango nde tokobetama mabanga na mokili yango wana. Po mibeko bazali kopesa biso ezali kolakisa différence. Na makamba papa simoki mbangu ndenge tokolobaka ezala mibeko zomi, ezala mibeko zomi na mibale. Soko bandi kolandela likambo moko tata mama otali na mukili ndenge zokende lelo oya komona kete banzambe na biso bazaki na raison. Ezata na likambo moko te oyo bakosaki biso. Nyonso lelo tokomi komona yango. E mangomba oyo pe ekomi ko comprendre likambo ya Molimo Santu tango oyo bakomi kolanda mibeko na biso tata mama. Mibeko na biso ekomi kolandama. Me biso to banda yango banda kala. Ti lelo nzambe na biso azali kotelemela biso na tina ya mibeko oyo. Ye ali kosala likambo na ye na mokili. Me likambo yango akosala yango na banani? Asalaka na n'importe qui te, asalaka kaka na bana oyo ye atie bilembo. E na tango oyo ngana yo toza na elembo na ye tata mama totikala na mibeko. Mibeko yango mpe bazopesa biso tozalaka na koyima te. E na tango tozo yima tozo comprendre sens ya likambo te. Mibeko yango mpe ezalaka ya discussion te. Bapesi biso mibeko tobandi kodiskite. Neti lisolo na betaka mikolo eleki biso tomonaka papa surveillant que on dirait surveillant oyo nano akoli te ou bien aza nanu freine. Ayebisi biso ke na nkamba makambo nyonso ekomamaka na biki na papier. Po ezali mobeko papa Mbanza apesaki. Me biso na kibomoto na biso tomoni me oyo aza freine. Mokili se ko musika ndenge ni bakomaka kaka papier na biki me ordinateur ezali. Nzoka nde mama ya likambo evandi place wana. Lelo tozomona ndenge mokili ekomi kolanda. Tozoyoka makambo ezoya na mokili. Mangomba mingi lelo bakomi kolanda. Ata masanga bazomela yango susu te. Ata basikareti bazomela yango susu te. Mukomsu toutaki matanga na occasion tozotala tata monga azoteya. Apekisi ba mama nyonso alingomba lobi koluka tusu te obala mobali oyo amelaka sikareti. Me liboso na lingomba na bango babandai komela yango. Nga place na vandi na tali na abi. Mais oyo yango bateyaka biso bandakala ti. Me bango bazoye bango sikoyo. Tala kozala na nzambe. Toza na vansi ya musika. Makambo ebele oyo eza na lingomba na biso tata mama
soki ezali na likambo oyo oyebaka bien te na ntina ya mibeko luka otuna banganga ya nzambe oyo pe bayebi likambo yango bien te oyo bayebi pardon likambo yango bien balimbolela yo eza tana eloko moko te tana mobeko moko te na lingomba na biso ezangi signification eza te mibeko nyonso ezali na signification na yango pe mibeko yango nyonso ezali koprotege biso lelo eza mawa par exemple un kimbangiste babotolo permis mpo melaki masanga ezali mawa me na mokili tozomona baninga na biso oyo biloko wana ezolekela eza mawa par exemple yo kimbangiste bayokake oyo okufi mpo bapumo na yo ezalaki na basigarete ya masanga eleki mingi pardon basigarete eleki mingi na kati ya nzoto ezali mawa me koma yo kimbangiste okokutama na makambo bongo tata mama mibeko ezali mpona kobatela biso moto oyo abatelaka mibeko lobaka likambo mosusu ya briske eyela yo me na ntina ya pena ya kobatela mibeko tata mama likambo mabe eyelaka moto oyo abatelaka mibeko te mibeko yango ezali kaka mpona bolamu ya ngai na yo ata na bandako na biso ndako oyo ezanga mobeko ekotambola ndenge yango elingami ordre ekozala te bato mpe bakozala na esengo te mpo kozala tata mosu otikaki eloko no wana okoya kokuta yango susu wana te mpo na nini ordre eza te me soki ordre ezali makambo nyonso ekozala na esengo ndenge moko mpe na ndako ya nzambe lelo makambo oyo tozomona na mikili na biso mokili ndenge yango ekomi eza eloko mosusu te eza kaka mpo bobangi ya nzambe ezali te malgré nzambe esayebisaki biso ndenge mokili ekozalela me biso moko tozodindisa yango lisusu makasi koleka na kozanga mibeko tata mama kasi biso ndenge nzambe azoloba likambo ya kosala na mokili nano esalama te akosala yango na bato mosusu te akosala yango na ngai na yo epo ngai na yo toreusir na likambo oyo tozwa mbeba te tata mama toyeba kobatela mibeko yango nde ezali nzela oyo ekobikisa ngai na yo bisika nyonso oyo biso tozali toleki na mokanda na biso totangi na mokanda ya Deutéronome mpe na mokanda ya Juge ezali kaka lisolo moko nde conclusion nango yango tozwi na mokanda ya Siracide makambo nini totangi na mokanda ya Deutéronome kuna Moïse po Deutéronome ezali mikanda oyo yakomaki kobanda na bajuge kuna ezali mikanda oyo eyaki ntango Moïse aza lisusu te Josué akomi kotambusa mokili ya bana ya Israel me na Deutéronome Moïse azali koloba ete soki yo opesi promese epai ya tata nzambe ekozala malamu maye oyo yo bimisaki na lolemo na yo osalela yango po soki osaleli yango te ekozala na mokolo nzambe ya kotuna yo etango wana bakotuna yo likambo yango ekozalela yo lisusu esengo te me ekozalela yo pasi tata mama tolingi toloba likambo ya promese mikolo eleki papa insiste mingi na likambo ya bateme alobi ete tokolaka biso nyonso tobotamaka na masumu me ntango oyo moto azwaka bateme nde moto akomi na bonzambe na kokoma na bonzambe nde mokolo yango wana biso tokopesaka elaka epai ya tata nzambe malgré eza mpe na bamakambo mosusu moto soki akomi na esengo na ye akoki mpe koya na makambo mosusu me mama ya likambo ya bave oyo biso tosalaka ezalaka mokolo ya bateme nde na mokolo wana tolapaka ndai bientôt tokomona bana na biso awa avant bazwa bateme bakolapa ndai wana oyo toyokaka balapaka na eglize ke nasalelaki satana nalandaki makambo ya mokili kasi namoni yango ezali na litomba te
Et tango yonde na une décision ya kolanda tata nzambe olapinda tata mama. Mais est-ce que tina mukola lelo bandai oyo biso to lapaka liboso ya tata nzambe to salelaka yango ndenge to lapelaka yango ou bien to lobaka kaka po to mesani koloba surtout biso na communauté na biso to lobaka na makambo oyo ozomona ke okokoka no kosala te mozoloba nzoka nde epai ya tata nzambe tata mama ezali mabe. Ezana makambo mingi ata papa azali koloba azana ye na nkamba mazoloba biso tozoyoka likambo boye tokosala bien tokosala te tokosala papa tokokoka bien tokokoka te tokokoka olapindai. Est-ce que makambo yango tozali kosala bien tozali kokoka kosala te kimundimi oyo bapesi biso tata mama tozali kokoka kosala yango bien tozali kokoka kosala yango te. Misala oyo tozali kosala tata mama makambo nzambe ezali compliqué. Misala esalama nango na lingomba me nano esalama na pasi ya boye te. Mokili eza na pasi bato pena bazali kolela pasi me nzambe mpe apesi likambo na ye kaka ntango oyo bato baza na pasi bakoka kosala yango. Mais pona nini pona ngana yo tondimaki ya solo avant tozwa oyo yo nzambe ozali kolakisa kobongisela biso e biso fo topesa yo elembo na kati ya pasi nde bato bazali kosala mpo bandimaki. Mais na kati ya pasi yango mpe yango totangi na juge mutu mosusu soki amoni likambo oyo nandimaki liboso ya tata nzambe mwa pasi eyeli ye akosala lisusu likambo wana te. Ezali histoire oyo totangi awa na juge nganga nzambe Jepte na ntango wana bitumba ezalaki entre bana ya Israel na mboka oyo babengi Amon. Me nganga nzambe oyo asalaki libondeli na ye alobi tata nzambe nga nazokende bitumba me soki nakei bitumba wana soki nalongi nakozonga na ngai mwana nyonso to mutu nyonso oyo akobima na ndako na ngai mutu aliboso ye wana nde nakopesa yo sacrifice. Pona ntango na bango sacrifice ezalaki mwa moke ndenge mosusu bazalaki koboma na bato mpona kopesa mbeka epai ya tata nzambe. E ye apesaki promesse epai ya tata nzambe ke soki nauti guerre soki na gagné ntango nakozonga motu nyonso oyo akobima na ndako na ngai mutu aliboso ye wana nde nakopesa yo mbeka. Nzambe ayokaki promesse oyo apesaki ye. Papa Nefte akendaki na guerre a gagné guerre e ntango azozonga na boganye na ye ya guerre mutu aliboso oyo abimaki na ndako na ye ezalaki mwana na ye moko ya mwasi oyo abota. Azalaki na bana mibali te azalaki mpe na bana basi mosusu te azalaki mpe na bana mosusu te abandaki koluka mpe mabota azalaki kozwa mabota te azalaki kaka na mwana moko ya mwasi. Mauti guerre kaka mwana ngo ye mutu aliboso abimi na tambour na ye aye kokumisa tata na ye ndenge aganye na guerre. Epesi tata mawa lobi merci napesaki elaka epai ya tata nzambe ke soki oganye senga bitumba mutu aliboso oyo akobima na ndako na nga ye wana nakopesa libonza epai na yo. Me eloko akosala ezali te mwana alobaki sala oyo oyokani na tata nzambe mpo osolobaki mingi epai ya tata nzambe. Esuka na yango tata oyo azwaki mwana apesaki ye libonza epai ya tata nzambe ndenge bayokanaki. Na histoire oyo toli toloba nini? Na histoire oyo tata mama quel que soit ba difficulté oyo tokutanaka na yango soki opesi promesse epai ya tata nzambe il faut kosalela yango.
okoki kozonga lisusu nsima te ndenge biso mingi tozali kozonga nsima topesi bapromese epai ya tata nzambe kasi tozongi nsima tata mama ekozalaka pasi. Et pour nous kokota na erreur te ndenge tolobaka. Par exemple, toyebi histoire ya Safira na Anania. Soki na promesse na bango bazalaki na bango clair epai ya tata nzambe ke biso biloko tozoteka tokopesa ta ndambu biso moko tokotikala nango mpo tobikela. Balingai bakutana na likambo oyo bakutanaki nango te. Mais bapesi promesse mususu basaleli mususu. Et biso pe mingi lelo bandimi tozo pesa promesse mususu epai ya tata nzambe tozo kutana na makambo mususu et tozo décevoir tata nzambe na ba promesse tozo pesa. Tata mama mundimi atikala kaka mundimi. Mundimi achanzaka maloba na ye te mpo na pasi. Ndenge prophète Jepté achanzaki maloba na ye te mpo na pasi. Na tango oyo batu opromettre nzambe likambo osaleli yango te mpo na mwa difficulté ekomaka niongo epai ya tata nzambe oyo eyaka ezalaka pasi tata mama. Quel que soit mopepe tokutanaka nango, quel que soit problème. Et laka oyo to laka ki epai ya tata nzambe ke tokosalela ye tosalela ye. Tosalela ye na solo. Po tata nzambe soko saleli ye na solo te asilikaka. Lelo makambo tozomona na mboka na biso quelque part kanda ya nzambe ndezo sala ke bato tozala bongo. Po nzambe azomona apesi biso nyonso oyo esengeli apesa biso ndenge tolobaka que ça soit matériel ou spirituel mais tokoma kosakana na ye tata nzambe. Kala bato akosambela bazalaki mingi te mabe mpe ezalaki mingi te mais sikoyo bato akosambela bakomi ebele makambo mabe mpe komi ebele. Okoya kotala na bandimi na bateyi bato bazosambela ya solo bazali te. Nzoka epesaka tata nzambe kanda mpona nini pamba te azotala ke me bato oyo bapesi ngai promesse ke bakosalela ngai me promesse yango bapesi basalela ngai baza kosala na bango makambo mosusu ekomaka trahison wana lokola totrahi tata nzambe. Tata mama ya solo promesse nga na yo mokolo tozwaki bateme nde mokolo topesaki nzambe promesse. E na kati ya kibomoi na biso tonga mpe na kati ya kimondimi na biso eza mpe na makambo oyo tolapaka ndai ke tata nzambe nga na kosalela yo likambo oyo tosalela yango tata mama quelle que soit difficulté tozongaka nsima te. Yango conseil ya moke epesami biso na mokanda ya Siracide. Yango elobi na biso tokeba na batu ya batoli ya mabe. Batu mingi oyo bayaka kopesa batoli ya mabe bango pe nde basalaka ke promesse oyo yo pese pa ya tata nzambe ekomela yo pasi mpona korealize yango. Batu wana oyo bapusanaka pembeni na biso na batoli ya mabe bazali na likambo oyo bango moko bayebi na mutema na bango. Totanga yango na Siracide 37:8 kuna nde mutu bazopesa conseil wana. Tata mama mingi kati na biso tozosonga nsima mpona makambo oyo e papa azali kobetela yango sete mikolo nyonso. Ata misala na biso lelo soki balobi tosala misala mutu mosusu aoya me misala ngo tobandango kala yo nde mutu okosilisa ngo yo ntango okoyoka kaka phrase wana olobi bon ebanda nango kala nga te muna kosilisa ngo ovandi na yo mpe. Nzoka nzambe na biso azobetela yango sete alobi tokeba na masengeni ya mabe. Batu mingi tobungaka omona mutu azali na likanisi ya kobunga te me oyo akoya pembeni na ye apesa ye masengeni ya mabe ye nde mutu akobungisa ye.
Tango wana trahi tata nzambe. Oyo yo lakanaki na tata nzambe obosani yango. Okomi kosalela kote mususu. Mengana yo tata mama to tikala esika moko. To salela tata nzambe esika moko. Natina ete maye oya zai kotinda biso. To sala yango. To pesa ka promesse. Promesse wana mikolo na mikolo bazali ko rappeler biso e biso moko peto vanda na kimia to bandana nuko kanisa. Uta mukolo yo ngana zwila baptême. Po mutu na mutu na place na ya zwila baptême. Ba mususu tozwa chance a kozwa na bongolo. Ba mususu pe bazwila baptême na nkamba. Ba mususu pe tozwili baptême wana poto. Uta mukolo yo zwa ki baptême. Promesse nini oyo pesa ke pa ya tata nzambe. Et banda yo pesa promesse wana pa ya tata nzambe. Combien de fois oyo trahir ye? Ou bien banda yo pesa promesse wana pa ya tata nzambe tina mukolo lelo. Nini oyo so sali ya promesse oyo pesa ki nzambe. Soki ya solo banda mukolo wana ti lelo tozaka na ngui nzamba kumisama. Kasi soki ezana makambo ebele tata mama to yebi biso moko ndenge to vandi boye. Moko na moko ayebi likambo na ye. Ngana yebi oya ngai, yopo yebi oya yo, opesa ki promesse pa ya tata nzambe. Soki tozali ko réaliser yango te nzamba zali bolingo. Bolingo na ye zalaka kaka ke alingaka te mutu akufa na lisumu. Yango apesaka biso occasion tango nyonso toyoka maloba na ye. Tozonga na nzela oya ye. Tosalela ndenge oyo tolapaki ndai epa na ye ke tokosalela yo boye. Tosalela yango. Na tango wana nzambe ya kosepela. Nzambe soka sepeli biso tozwi mapamboli. Soka alingaki biso te mela kokaki kosala biso pe ba rappel te po oyo ezali ba rappel. Ata na classe tozalaki soko bokomi pembeni examen omona messi azwi ba matière nyonso boyekolaki asali bino rappel po azali na posa ke bozwa azali na posa te bo échouer. Rappel ezalaka esengo na mutu oyo nyonso ayekolaka rappel ezali esengo na mukola lelo nzambe na biso sala biso rappel. Ekimelo mosusu ezali te tata mama. Biso tozali na chance ya kobenga mabakimbangiste. To regretaka nango ata muke te kobenga makimbangiste to regretaka te. Eza komikumisa te masolo mususu tosololaka. Mikolo eleki nalobaki yango. Tozosolola na docteur mobimba, docteur. Makambo alobi, me bino ndeni boyebi makambo yango biso tozoyekoli na université. Biso tozozwa ngo fele toyebi yango. Tozala na fier ya kobenga mabana papa Simon Kimbangu. Tozala nzela ya solo. Kasi ndenge kaka tolobi bato mususu akozwa nepe décision ke nzambe yeyo. Mais difficulté to pe azotala makambo ezala mukili a préférer alanda nanu mwa mukili muke bongo sima ko ya kolanda nzambe nzoka azoyeba te lobi eloko nini koya. Et biso tolingana la modèle wana te. Tango nzambe a rappelé biso tozonga na nzela na ye. Ba promesse nyonso oyo topesaki ye soki tosalelaki ye ya solo mitema na biso lobi alléluia. Kasi soki tosalelaki ye te tango ngoyo asali biso rappel tozonga na nzela na ye oyo nyonso toprometaki ye to mettre en application ye soka sepeli biso tozwi mapamboli na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Totelema tobonde. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre Père de ce jour, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance au siècle des siècles. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Hosanna.
Im Namen des Vaters, Sohnes und des Heiligen Geistes, am heutigen Sonntag, den 25.02.2018, wurden während der Predigt aus folgenden Büchern gelesen. Wir haben angefangen, wie gewöhnlich, in den Psalmen Davids, Psalm 150, 1-6. Die Gebote wurden aus dem Buch Mose, 2. Mose, Exodus 20, 1-17 gelesen. Darauf folgte die Lesung aus dem 5. Mose, Deuteronomium 23, 22-24, anschließend die Lesung aus den Richtern 11, 30-39 und zu guter Letzt wurde aus dem Buch Jesus von Sirach aus dem Alten Testament, was sich grundsätzlich in den Fremdsprachen Französisch und englischen Bibeln befindet, gelesen. 37,8. Wir haben angefangen in den Psalmen. In dem Psalm Davids spricht König David darüber, dass der Herr sich daran erfreut, wenn man seiner Sache die gerechte Wichtigkeit gegeben wird. Wenn er sich freut, werden wir Menschen gesegnet. Der heutige Psalm, Psalm 150, ist ein Psalm der Freude und er ermutigt uns dazu, den Herrn zu preisen und zu loben, ihm die zuständigen Lieder zu singen. Mit unseren Gestiken sollen wir ihm die Freude erweisen. Wir sollten Opfer bringen, unter anderem, dass wir zum Beispiel zu diesen Wetterumständen sich in seinem Haus befinden. Wir sollten ihm Freude und Lieder der Freude mit Instrumenten, Tänzen und Gesängen erweisen. Wir sollten wissen, dass wir Kimongiste von Gott auserwählt sind. Wir sind sozusagen Überträger oder auch Transmitter seines Wortes auf der Welt. Mit Freude, Leib und Seele sollten wir ihm Freude erweisen. Zu den Geboten haben wir gehört, dass es die Gebote gibt, dass Gott uns die Gebote gibt, dass wir an uns selber arbeiten. Das Weltliche ist dem Göttlichen unterlegen. Viele Völker, Nationen, Religionen und Glaubensgemeinschaften folgen uns. Jedes Gebot erfüllt seinen Sinn und Zweck, dessen Ziel es ist, uns Menschen zu schützen. Jedes Haushalt, das keine Gebote kennt, ist auch kein richtiger Haushalt. Wir Menschen, deren Stämme sozusagen unsere Herkunft in den dritten Weltländern befindet, haben Mangel an der Gehorsamkeit und Umsetzung der Gebote. Deswegen erfahren unsere Länder in Afrika zum Beispiel diese Grausamkeit und die Not, in der sie sich befinden. Die Gebote sind auch dazu da, uns Menschen, egal wo wir sind, egal wo wir uns befinden, zu retten. In Deuteronomium haben wir gehört, dass Mose davon spricht, dass es besser ist, die Gebote gegenüber Gott einzuhalten. Demnach können wir uns in der heutigen Predigt die Schlagwörter Versprechen und Gelübde unterstreichen. Wir Menschen sollten wissen, dass wir in Sünde geboren sind. Aber wie Papa Simokimang uns sagt, die Taufe uns bereinigt. Das Gelübde, das jeder von uns ausspricht, bevor wir unsere Taufe erhalten, ist, dass wir lange dem Teufel gedient haben, aber jetzt es an der Zeit gekommen ist, dem den Rücken zu kehren und in Gottes Worte zu handeln. Die Frage, die sich dazu stellte, ist, ob wir diese Aufgabe erfüllen, dieses Gelübde erfüllen. Wahrhaft gibt es auf der Welt Leid und Nöte. Trotzdem wird dein Glaube genau in dem Moment auf die Probe gestellt. Dazu gab es eine direkte Liaison zu den Richtern. In der die Geschichte von Jeftas Gelübde uns erzählt wurde, dass er das Gelübde Gott gegenüber gegeben hat, im Falle des Sieges der Schlacht, den ersten Menschen zu opfern, der sich vor seinem Haus scheren würde. Obwohl es ein Kind war, das er geopfert hat, hat er es trotzdem getan, weil er nicht das Gelübde und das Versprechen zu Gott nicht einhalten wollte. Demnach sollten wir wissen, egal welches Leid wir Menschen erfahren, sollten wir keinen Schritt zurückgehen und das Gelübde, das wir Gott gegenüber gegeben haben, einzuhalten. Wir Menschen
haben von Gott alles gegeben bekommen auf der Welt. Doch trotzdem ist unsere Antwort darauf, auf Gottes Barmherzigkeit und Gottes Gnade, dass wir nicht seine Gebote einhalten und nicht unsere Versprechen einhalten gegenüber ihm. Die Antwort Gottes darauf ist das Leid, das wir auf der Welt sehen. An dem Tag unserer Taufe haben jeder von uns individuell Gott ein Versprechen gegeben. Und der Rat, den uns im Buch von Jesus von Sirach gegeben wird, ist, dass wir dieses nicht verleugnen sollen. Wir sollen Gott nicht verleugnen. Wir sollen ihm nicht den Rücken zukehren und wir sollen nicht den Rat der schlechten Menschen um uns befolgen. Weil die Menschen, es gibt viele Ratgeber, aber jeder will uns den Rat geben, aber einige nur zum eigenen Nutzen. Wir sollten unseren eigenen Profit daraus schlagen und Gott nicht den Rücken zukehren. Wir sollten an dem Gelübde zu Gott festhalten. Denn diese Weisung, die Gott uns gibt, jedes Mal auf seinen rechten Weg zurückzukommen, ist nur zu unserem eigenen Nutzen und zu unserem eigenen Nutzen und Zweck. Gott will nicht, dass wir Menschen in Sünde sterben, denn er liebt uns und deswegen gibt er uns die Gebote und weist uns immer darauf hin, egal zu welchen Bedingungen, auf seinen rechten Weg zurückzukommen. Er wiederholt seine Worte dazu, damit wir das Glück erfahren können. Wir Kimongister tragen die Chance, dass Gott direkt zu uns spricht. Und die Weisung von ihm sollten wir uns zu Herzen nehmen, im Namen des Vaters, Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Lelo ifotoyoka lokito kimbangismo ye kimbangismo ye kimbangismo ye oye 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 espoir du monde église universelle Nkamba oye Nkamba oye Nkamba oye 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 Yerusalemu Diampa Dikundanga tata nzambi mfumu Yesu ye tata mwanda velela papa simo kimbangu ngani oye papa simo kimbangu ngani oye papa simo kimbangu ngani oye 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 papa simo kimbangu kiangani molimo santo olinga te kutke kut ye kaka, ye kaka, ye kaka, ye beto bien ye beto. Azali wapie, nani wanae, Simon Kimbangu kiangani, molimo santu, olinga te, ye kaka, ye kaka, ye kaka, yangalala. Etulenda kwetu seva. Ya solo atako malili ezalime namoni ba chauffage zo travailler penza malamu. Donc tozala na isengo pambate toyena ndako ya tata na biso. Namokona lelo moto ateye biso ndezali Papa révérend Dilutidi, pasteur responsable ya paroisse ya Stuttgart. Yende muto atei biso nde abandi matea maye na nzembo psaume 150 de 1 à 6 alekani na Exode 20 de 1 à 17 pe alekanaki na mikanda miye. Deutéronome 23 abandaki na 22e verset kino na 24e alekanaki na ba Juge 11 verset 30 à 39 pe ayaki kosukisa na mokanda na Siracide 37 verset moko ya 8 nde na ba communiquer na biso dimanche tozali na deuxième salle numéro 2 donc biso moko toyebi ete na numéro taki yango numéro 1 tozali na temple numéro 2 nde tozali na temple mususu ya sika. Donc tobo sanate dimanche biso nyonso tokutani kuna lobi ezalaki ba mama ya fki elongo na ba papa pasteur basalaki mobembo na ndengi oyo lingomba ezali kotindela pe ezali kosengela
ba mama basalaki mobembo ya mulai nanti plus de 200 km aller-retour ko sala ba 300 na ndambu pona nini pona likambo ya Lingomba. Ba mama na biso bakendeki na mboka na Zingen kotala mama oyo ya biso abotaki bakende kotala bebe yango wana tokotonda ba mama oyo basalaki mosala wana tosengi na ba mama oyo basalaki mobembo wana batelema po ete Lingomba ekoka kopesa bango mbote. Tosengi na ba papa pasteur bango mibale mutu bamemaki délégation botelema pe longo po ete Lingomba ekoka kopesa bino mbote. Fliki tshela biso nano mwa loyemo. Tika ete totonda ba mama na biso longonya na oyo bosala ki komisa tablo komona tata ya mwana pe molimo santo. Merci sengeli to continuer boye po ete Lingomba elingi boye nde pona kosukisa tozali na sango ya mawa biso banso toyebi ete touti koperdre ndeko na biso oyo tozalaki kozala na ye papa nyoka asilaki kokufa yango wana ezali kosenga mwa cotisation po ete bakoka kokunda ye. Donc oyo nyonso akozala na mwa eloko azali le bienvenu bien la bienvenue mpona ete tosangisa mwa eloko mpona kokende kotika epai matanga ezali. Communiqué ya Fliki nde na kotanga yango na lombango. Objet ezali point situation contribution coupe Fliki Europe. Bonsoir à tous. Veuillez trouver ci-après le point de situation sur les contributions pour l'opération coupe 17 mars 2018. Nous avons essayé d'utiliser les différents canaux de communication qui s'offrent à nous pour le suivi de cette opération, à savoir mail, SMS, appel téléphonique. Nde balobi boye, bozali na opération ya kubopesi ba coupe pona le 17 mars na Nkamba. Alors, batambusi na bino ba utilisaki ba moyen oyo pona ete bakoka kopesa bino ba nouvelle oyo ya ba coupe ba utilisaki ba SMS na ba téléphone ba mail et puis ba bengaki lisusu. Nous sommes déjà en retard sur le planning, il nous reste très peu de temps car les jours s'égrènent. S'ajoute à cela l'opération Bika Telifet pour laquelle nous devons également participer. Nde balobi boye tango esekomi pembeni tango zali kosila nde esengeli lisusu ete boye ba ete bozali pe na ekateli na bekateli. Mobilisons-nous tous ensemble pour la réussite de cet événement de taille et d'envergure pour le caractère spécial que le revêt centenaire. Donc, to s'immobiliser, to pesa makasi na biso nyonso po ete eloko oyo ya fête oyo ya monene ekoka ko réussir. Donc, ba coupe pe participation na bino ya bikateli. Nous vous remercions d'avance pour votre appui et votre mobilisation et restons à votre disposition pour toute information complémentaire. Donc, tous à la mobiliser et puis batambu sinamino balobi
bazali prêt na ba oyo nyonso balingi babenga mpona koyeba de plus ndenge nini makambo yango ezali kolekela bien fraternellement. Nde awa batie liste ya bagroupe nyonso to oyo ndenge bozali kopesela. Stuttgart oye! Stuttgart oye! Bamama oye! Soki moninga zwi ya solo bamama na biso bozala na esengo pamba te toyambi mopaya ya munene awa nde tokotelemisa mama na biso Minkaka Mafuta Agnès mama telema po ete lingomba ikoka kopesa yo mbote. Oye ye nde tozali komona leki ya papa Jacoli auti na Kisasa na Kasavubu nde fliki tika ete topesa mopaya na biso mbote okomisa tu ya bulo komona tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci mama kokofana yo nde na tango oyo nasengi na biso banso mingi tokutanaki lobi mingi pe tokutani te poso mobimba totelema biso banso topesa na mbote esengo. Tika ete topesa na mbote esengo komisa to bulo komuna tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci tofana biso nde na tango oyo na benge batambwisi banso ya ba mouvement pe ba mama batata nkenge nyonso botelema lingombe pesa bino mbote. Ete topesa batambwisi na biso ba mouvement pe ba mama batata nkenge mbote komisa to ya bule komona tata ya mwana pe molimo santo. Merci bofanda na bino nde na tango na bengi mama Longia Sabela na bengi mama Diagonesse Odilente Mavinga pe na bengi papa diacre responsable Jagoli Wenaeto botele mapoite lingombe pesa bino.
tika ete topesa baeklesiaste na biso mbote okomisa tabelo komona tata ya mwana mpe tata mwema sana. Merci bofanda na bino nde na ntango oyo nabengi papa révérend bantomisa chargé évangélisation papa telema porte. Yangalala! Tulenda kwetu seva! Ya solo, tozala kata nesengo te. Tikete topesa papa na biso mbote komisa tuabulo. Komona tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci papa fana yo nde na tango oyo tokotelemisa motei na biso ya lelo. Papa révérend Dilutidi, papa Telema bana bapesa mbote. Stutoye, oye, Bilombe ya Molimo Mosantwe, tulenda kwetu seva. Ebeto bien ebeto. Ya solo foto zala kana isengo poto ebi force ya tata na biso. Ebeto bien ebeto. Nani wana Kimbangu kiangani Molimo Santo. Oli ngate kutke kut ye kaka tikaite. Stutoye, oye, Bilombe ya Molimo Mosantwe. Tikaite topesa papa révérend mbote komisa to ya bulo komona tata ya mwana pe Molimo Santo. Merci papa kofanda na yo nde na tango yo ngana silisi na bengi papa pasteur olekana pona continuité ya programme.
Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, oye, oye! Yerusalemu diampa, dikundanga, tata nzambi, fumu isu, ye tata mwandave. Papa Simoki Mbangu Kiangani oye! Papa Simoki Mbangu Kiangani oye! Papa Simoki Mbangu Kiangani oye! Oye, oye, oye! Papa Simoki Mbangu Kiangani, Molimo Santo, Olinga, Olinga te, kutke kut, ye kaka, ye kaka, ye kaka. Ebeto bien, ebeto. Ebeto bien, ebeto. Azali wapie. Kombona enanie. Papa Simoki Mbangu Kiangani, Molimo Santo, Olinga, Olinga te, kutke kut, ye kaka, ye kaka, ye kaka. Tulenda kweto seva. Ya solo baninga foto za ganesengo. Bukolo yo soke kokeli biso tata mama zala na esengo nzamba kokisio akomisio na mukolo yo toza ganesengo. Tobondela. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo nzambe na biso Papa Simoki Mbangu tango tozali kosala continuité ya programme. Pe tango tokosala commentaire na maloba na yo papa tobeleli yo yaka wa assiste biso ebandeli kino suka nakomba tata mwana Molimo Santo. Amen. Ndenge ezali bomeseno tosengi na bankokololo bankoko bana nkole elongo na biso basemeki totelema po topesa na mboti. Stuchoye! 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 Oye, oye, oye! Bilombe ya Molimo Mosantue! Topesa bandeko na biso mbote ya esengo nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo nakomba tata ya mwana ya Molimo Santo. Na ngaina baksaka muke pona mama na biso mama Agnès toyoki ki azale ki papa Jacoli mingi peto voyagaka tango mususu mwa kokoso na Air France bango baza na service oyo esalaka wana na aéroport. Donc mama bana na yo mpo moni awa le 17 yebake na aéroport okomona bango soki okobwakela biso ata misu oyoka o elamba oyo etikala awa te ekotikala te kende ekozala biso esengo. Donc topesi précision mpo tolakisaka bato na biso boye totelemisaka bango boye ntango ozosala likambo yebake esika oyo nazali mutu na ngai mpe azali. Donc topesi mwa précision na esika wana. Toyoki bakomunike ndenge yango epesameli biso. Lobi samedi tozalaki na Zingen. Mais eloko mususu nazomona on dirait banombre na biso na makambo dimine kaka. Tata mama bapelakisa biso makambo ndenge ezalaka. Likambo ezala esengo, ezala ya mawa, na tango oyo tobengami mobilisation fo ezalaka. Na stuto ndire mwa bolembu ekomokota mwa mingi. Po tozalaka pena nombre bongo te tozalaka soki likambo ezali omona bokebino nyonso botondisi pena esika wana. Malgré za likambo esengo me na ba oyo tozana na bolembu tolamuka biso totalaka mbula te totalaka malili te totalaka nini te soki mot d'ordre pesami totelemaka biso nyonso tosali likambo. Toyoki susu ke na communauté na biso tozali na ebembe
Tosi tolobelaki déjà ebembe wana semaine passée. Lobi kouta na biso na zingen tolekaki mbala moko esika matanga ezalaki. Donc communauté bazali na posa ya 4500 po ebembe wana ekundama sino te bakotumba yango. Batu bazalaki wana bazomeka kobimisa bambongo bazotia biso tolobaki lelo tokomeka totala baninga nyonso oyo tokokutama awa totia pe liboko na poche po oyo akufi azali ndeko na biso batumba ye te me akundama ndenge biso tomesani kokundama. Donc ntango ntintsani ekobanda liste wana mpe koleka soki liste wana eleki kobeta na yo libaku te likambo wana ezwaka moto nyonso. Et puis biso toza extraité que communauté ezosala likambo biso tokosala te tozali na kati ya communauté. Donc biso pe il faut tosala likambo wana liste koleka na ntintsani oyo nyonso ozwi eloko otie tobosana pe te ke biso batalelaka biso miso ya kofongwama. Donc tolinga tosala likambo wana pena na bolingo nyonso. Tozali toujours qu'on rappeler avec force na ba mama na ba tata oyo bazali na bana oyo si baleki 12 ans nanu bazwi baptême te. Tozo rappeler bino baboti bino nde bokopesa moral na bana likambo oyo papa azali ko rappeler yango mingi papa azali ko lobela yango mingi kibunzambe basalelaka yango malamu tango bandi nanu na moke tozela te bana na biso si bakoli ba raison biso topesaka te baza nanu mike moyen bazwa baptême te. Chaque dimanche tozobeta likambo oyo sete bientôt bana bazokula tolingi oyo groupe ekobanda babanda bango nyonso nzela moko. Donc tobeteli lisusu likambo oyo sete. Le reste nakanisi papa secrétaire salobi na ye dimanche tokutami na salle 2. Et puis motivation ya ntintsani po ti mise fongwama na kanisi ekozala ntintsani pene ya makasi oyo tokosala avant le 22. Ndenge papa secrétaire alobi mutaki mate baninga pe bazomona na te to mobiliser bango na téléphone de façon que dimanche biso nyonso tokutama bakupe pe kozala soki pe mama niesa komema kupe na outa nango na Stuttgart ake nango na Kinshasa et aux alapés et sengoming. Donc wana lisusu tobeteli yango sete na matei na kanisingam na tei tata mama commentaire mingi ezali te mama na likambo epesameli biso na mokolo lelo toyeba kokumisa tata nzambe mibeko na biso yango ezali koprotéger biso lelo bato bakomi koyeba secret ya nzambe bazali pe kolanda mibeko ya biso ebongo biso bakolo mibeko soki tolongwe na nzela oyo kobika ekozala te. Setende ebetami na ba promesse oyo ngana yo topesaka tata nzambe esengeli to réaliser yango. Quel que soit mon pepe oyo yelaka biso tozonga nsima te ndenge histoire totangi na juge tata wana azongaki nsima te malgré maloba na ye eyaki kokweyela ye kasi biso mpe ata tolobi oyo nyonso koyela biso tozonga nsima te na makambo ya mokili oyo yelaka biso. Na maloba ya papa nakanisi mingi pene ezali te papa azali koinsiste makasi na ntina ya mosala. Papa bandi passé a insisté lisusu makasi pamba te mingi ndenge bato bazali komona ntango mosusu nguya ezali te papa alobi nguya ezali enguya ntango ekoya ekozonga lisusu makasi ndenge ezalaki na ntango ya kala. Donc tozala na kobanga te confiance na biso epai ya nzambe ye mutu azali komema biso kasi mama ya likambo misala oyo bapesi biso atako mopepa mabe ezali koya makambo mabe masengeni ya mabe ezali koya mpona kodécourage biso tolemba te oyo toyokanaki na tata nzambe tosala yango mpo nzambe na biso akoka kosepelisa biso. Donc na mokuse oyo ezalaki ete tokoka kobakisa na mokolo lelo yango tosukisi boye na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Okombo na tata mwana mpe limo santo tika ete totonda maloba ya mbuta komisaki ya okombo na tata ya mwana mpe tata molimo santo nde tolekani na misala